Internautes, 3W Boboko ya Mboka. Boboko ya Mboka 3W. Toza osenga kaka na gouvernement na biso vraiment bameka mpe kotela biso nzela oyo eza route moko principale vraiment ya Kimwenza. Tozoyeba te ke no capitale yango eza kaka ville, eza kaka bisika bango bavandaka to eza partout. Vraiment oyo eza centre ville to na Yolo ya sur la route euh, sur route Kimwenza nde bisika oyo tozali. Mais nzela oyo babandaka yango OVT abanda nzela oyo mama oyo batiaka awa ateka mabanga, ateka bazelo, ateka basima, ateka na babrike. Donc gouvernement elandela ye te, toka bamirimiri ke non mwana kasoki yaya toyebi babiloko wana te, mais eza nzela moko basala mpasi ah tozobika mwa moke parce que mbula yango ekomi okende. Liloba eza yake biso bato ya moto tokimbi makasi, soki mbula ebeti nzela oyo potopoto mai bamituka ekalekale na nzela, pasi na pasi. Gouvernement abongisela biso nzela tozala koleka bien, basapato tozolongola soki mbula ebeti moyen te. Mama, gouvernement atalela biso, abongisela biso nzela. Vous savez, la première personne avant na, na Yolo, c'est M. Mobutu, Kinzenga, Lombo Makiadi, Evoloko, tomoni bato minene na mboka oyo. Mais pourquoi lelo bino bo négliger Yolo? J'ai beaucoup regretté. Et je vous apprends encore une fois de plus, élection, to voter bien société. Il faut bongisa Kimwenza oyo plus vite possible avant totomboka. Hey, mais ce Kimbuta ayebi yango, apesa société mwasi na ye atonga akata bon toba nini ekomi mboka na bango. Mais toyeba constitution elobi boye na article chapitre mwa moke, soki ozwi pouvoir na force, biso mpe tobengana, mpe tobengana bango, mpe tobengana. Toza osenga kaka na gouvernement na biso vraiment bameka mpe kotela biso nzela oyo eza route moko principale vraiment ya Kimwenza. Tozoyeba te ke no capitale yango eza kaka ville, eza kaka bisika bango bavandaka to eza partout. Vraiment oyo eza centre ville to na Yolo ya sur la route euh, sur route Kimwenza nde bisika oyo tozali. Mais nzela oyo babandaka yango OVD abanda nzela oyo mama oyo batiaka awa ateka mabanga, ateka bazelo, ateka basima, ateka na babrike. Donc gouvernement elandela ye te, toka bamirimiri ke non mwana kasoki yaya toyebi babiloko wana te, mais eza nzela moko mpo basala mpasi aku tozobika mwa moke parce que mbula yango ekomi okende vers la fin. Mais na mbula awa vraiment namela mituka nzela ya koleka vraiment eza te. Oyo tozokende 4 ans yango nzela oyo banda ebeba, babimisa mbongo toyebi ke toyokaka bamimi ke no mbongo oyo balia yango na gouvernement. Gouvernement na biso bayebi parce que tant gouvernement ezobimisa mbongo mpo asala mosala, il faut bango bazala na suivi ya nzela wana. Ntango bana na nzela wana te, veut dire que non baza complice na biloko wana. Toyoka tomona te, mais toyoka kaka ke non babimisa mbongo na nzela oyo, mais mosala esalama, tomona mosala moko esalamaka te. Bana na kota ya nini ya Victoire nde basuka awa na Mbole, donc bakontina nzela te. Nzela ekotisaka mbongo yango oyo, mais baobongisa yango te. Tala sikoyo mituka ezokufa ti oyo eloko ya sika, me ta ndenge ekomi ezokufa, tokosila biso nyonso, tozonga so bachômeur. Internautes, 3W Boboko ya Mboka. Boboko ya Mboka 3W.